Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Esengo pesa etondi biso lisusu kati ya mitema bandeko balandi ya Vomu Television ya kozala liboso ya ba etando na bino bomomesano na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo esika wapi toyaka bongo koyeba lisusu manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo. Totondi bino mpenza botondi na bisika nyonso bozwami bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo. Bambote, bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso iye bozwami. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona ya 15 kaka na sanza na biso ya libwa, eleko ya misato, eleko ya kintombo, mobu 133 na kati ya manaka na biso bayindo, oyo ebalani lisusu bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo jeudi le 19 mai 2022. Tokobalisaka yango na manaka ya bapaya na ntina ya bososo na malonga ekoka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali bongo kotambola, esika wapi tolobaka na bino ntango nyonso ete na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso. Mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo ya konso, mokolo ya mibale ezalaka bongo mokolo ya nkenge, mokolo ya misato lokola lelo ezalaka bongo mokolo ya nsona, mpe mokolo ya minei ezalaka bongo mokolo ya nkandu. Wana mikolo minei na kati ya manaka na biso baindo. Tozalaka na mikolo lisusu 28 na kati ya sanza, mpe mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, elongo na bopemi oyo tolobaka bopemi ezali bongo semaine, bopemi 7 na kati ya sanza, bopemi 91 na kati ya mobu mobimba, elongo na basanza 13 mpe bongo bileko 5 ezali bongo ba saison. Wana bolai bwa manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo. Soki mituna mpe bankokoso mikozala solo, boyeba bongo na kobenga biso na ba numero ezali bongo affiché na sa etando mpo na kozwa mpenza bandimbola ya malonga oyo ekosunga bino mpo bokoka koyeba bongo malamu malamu mpenza manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo. Solo tosukaka biso na bino wana te bandeko balandi ya Vam Television, tokoyaka lisusu kati ya mabota na bino mpo na kotombela bambotama elamu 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 na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami. Totombeli bino bambotama elamu, bambotama elamu. Tata Mokeli akoka bongo kobakisela bino mpenza mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Na esengo nyonso, tika tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya tata Ekiantiki. Bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo wana mbasi ya tata Nsuka elongo na Nengwa Silu Vangi. Totombeli bino mpenza bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ya mingi. Toyebi ete na kati ya libota na bino esengo na esengo. Nsima na biso ya kobimela plateau Vam Television, tozoya kokabola bisengo yango elongo na bino. Tika tozonga na ino kuna epai ya Nkumu Ngala, totala bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Lelo mbotama na bino, lelo mbotama na bino, solo mapamboli na bino epesameli bino pamba te ezali bongo mokolo ya esengo mpo na bino lisusu. Bambotama elamu, bambutukulu. Ya mbote na bino mpe lisusu baye bokosepela bongo totombela bino bambotama elamu na Vam Television. Tolobaka yango ntango nyonso ete boyeba bongo na kobenga biso na banimero ezali bongo affiche na se etando ya Vam Television avant 48 heures. Manaka na bino ekomela biso, tokoyamba yango mpe tokolekisa yango mpenza na lolenge elongobani. Solo bandeko balandi ya Vam Television, lisusu na bino banso na molongo bisika bozwami, baye bobotama mokolo mwa lelo, totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Yambo biso na bino tokoka bongo kokabwana, tokozongaka kuna epai ya Nkumu Ngala kotala nini ye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tozwaka lisusu moko ya liteya. Tokutani nsima ya elema. Tolingi Nzambe, me nazali komona na mayele na ngai Nzambe yango esi eleki mingi. Nye je ne vous cache pas la vérité, je ne vois plus clair na esika wana. Boyokaki lobilobi na nzela boyaki na yango mpo na koyawa na maboko ya mobali na droite, ndako moko temple, bandako be batongi wana. Nga abanzaki makambo ya malamu, babi ba témoin de Jéhovah. Je ne suis pas contre. Si j'étais contre, mais napesaki autorisation basala babiloko. Ntango bazali kosakola, balobi tala obele Nzambe, kotala makambo ya bato ya mokili te. Okoki kopesa losako na drapeau te, okoki koyemba hymne national te, la zairoise. Yo ozali citoyen zairois, militant ya MPR, makambo ya drapeau etali yo te, chef de l'État etali yo te. Mais oyo Nzambe oyo euti wapi? Nakamati nini ordonnance nati suka na makambo oyo. Yo etali yo te makambo na obe Nzambe, me Nzambe yango wana auti na ye wapi? Oyo balakisaka biso ndenge yo ye na yango ndenge be kangama termine na koyoka yesu makambo oyo na maitoi te. Nyenye oko ba mama batata bandeko okoleka okutani na moninga oyo boyebanaki bokolaki akati kolokolo motu nyonso atiki mandefu awa. Nzambe oyo nini mapapu, nzambe oyo nini ndeke boye, nzambe oyo nini makako boye, nzambe. Mais est-ce que eko avancer République du Zaïre ou est-ce que nous reculerons avec ça? Tokozonga nsima na makambo ya ndenge wana. Soki tozali kosambela Nzambe, napekisi moto asambela Nzambe te, mais ezala eloko moko ya sérieux. Yo tata otikali na ndako, bakamati mama bakei ne ake kosambela te 4 heures ya ntongo, yo ozali na ndako ozelaka ye. Nyenye nyenye, toyokana malamu. Nyenye lokola natelemi awa, nalingi mpe makambo ya Nzambe mpe mokolo moko ezali makambo ya zuwa te, mpe naoka mama o nakoti na eloko wana, nakei na koya na 4 bonga natikala kozelaka yo. Oh! Citoyenne, citoyen, citoyenne, citoyen, faisons attention. Nakolobela bino yango polele parce que bokoyoka lobi awa engindi balobi Mobutu contre les droits de l'homme, on ne peut plus prier au Zaïre. Tokosambela Nzambe mikolo nyonso na Zaïre, na tongo, na midi, na pokwa, na butu, ndenge tolingi. Kasi naboyi nini? Desordre. Boyi moto asambela Nzambe te, mais banzambe oyo ndenge nazali kolimbola bino awa, c'est très dangereux. Tata na ndako, mwasi akei ye moko te 4 heures, akoyaka kuna. Okoki ata kotuna ete outi wapi, balobi na yo nini, ozali kosala te. Babi bazali kosukola ye mpo milimo ya mabe elongwa. E ngai mobali na ye, okosukola ngai te, obele ye. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bainzo na pongi. Ntango nyonso tolobaka na bino ete na nyonso tokotielaka bino na etando ya bonsomi ya baindo Vam Television ezalaka na ntina ya kolamusa bongo makanisi na bino mpo na kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino bososoli na kati ya bomoi na bino ya mokolo na mokolo. Yango tolobaka botikalaka ntango nyonso branche na chaîne na bino Vam Television mpo na nzela na yango bokozwa lisusu mateya mpe bongo boyebi ya mingi na maye manso oyo tokolakisaka bino. Tozongisa matondo na equipe technique mobimba ya Vam Television, bakosungaka biso tokomela bino na bonzenga nyonso liboso ya ba etando na bino. Soki bosepelaki na biso, tozongisa matondo na Tata Mbala Mantiadila kuna na nsima ya kamera, Petit mais costaud mpo na nini te na Nengwa Diakota Mbumba, lisusu na Nkumu Ngala Nef Lumière kuna eteni ya montage ya émission na bino mokolo mwa lelo. Baye bozwi biso na nsima ya ngonga, tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo, mokolo mwa nsona ya 15 sanza ya libwa, eleko ya misato, mobu 133 na kati ya manaka na biso. Mpo na biso na bino, tokutani lisusu mokolo mwa lobi na kati ya manaka na biso Bomomesano. Kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka bongo koyingela okati ya mabota na bino. Botikala malamu. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.